mbote mpe na merci na balani nanga nyonso ba internaute nyonso mboti mpe merci na mama chantale na papa hosé bango nyonsu kona na états-unis avant tobanda émissio na bino oyo bolinga makasi oyo tobengaka émissio ya femme sage mwasi ya bwanya na lingala topesi nano merci na nzambe mokili oyo apesi biso souffle lisusu tokutana lisusu na nimero biso o, Vreman, si na biso ya sika oyo tokolobela mokwa lelo rimnapesimbot adeoo boladaiso pe baosepela na émissio oyo nzambe alola akokela bino napesi mbote mpe lisusu naydadi boyembe kunabango onso na éats-unis balandi na nga lelo tokosolola lisolo na biso ezlobake jetourne mon regard vers dieu to tourne regard na biso epa na nzambe mpo na nini yango tokobeta lisolo ya ndeko na biso davidi ousaina zamb Ouais, ma kasi Onze, ma va benga l'homme selon mon cœur. Pendant les bana ma benga David l'homme selon mon cœur. Ah, on a écrit si loin dans ma solon, la Bible nous Bible. Toto bela kali solon ya Bible. Toto tanga ba verset ya Bible. Poto appuyer. maté ya Bible. Y'a autre autant dans la musique ya Bible. Somme. Somme vingt cinq. Le couplet. Thomas quinze. Mes yeux sont constamment tournés vers Jéhovah, car c'est lui qui fait sortir mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi et témoigne de la faveur à mon égard, car je suis solitaire et affligé. Verset 17, couplet 17 et lobby, les détresses de mon cœur se sont multipliées. De mes angoisses enfin en haut, fais-moi sortir. Vois mon affliction et mon malheur, et pardonne tous mes péchés. Vois comme ils sont devenus nombreux mes ennemis. Oui, ils me haïssent d'une haine violente. Garde mon âme et délivre-moi. Que je ne sois pas honteux car je me suis réfugié en toi quelle intégrité et la droiture me, me préservent car j'espère en toi oui ô oh dieu rachète israël de toutes ses détresses a David David a tourné regard naye pendant Zambé. Pola koeb San Zambé. Totayi David nalolenge ya kobota maboye. David a zaki pe nalibota naye. Pola ndi David nalinga kaka a tourner regard naye pendant Zambé. Bible lo biboye. David a tourné son regard vers Dieu parce qu'il savait que c'est Dieu qui va le faire sortir dans le filet. papa na ye azalaki wana mama na ye azalaki so totaki na bible balobi david azalaki na bayaya ya minene bambinga meis file oyo davidi azoloba eza file oyo bango na bato bakotisi ye kelke shose okonovwaa mpe avec lae physike omoans mutu akozaa ata mosusu place ozali ozali na kati ya file oza na kati ya batourma oza na mitungisay lolenge na lolenge Mais David a tourné qui regarde Naïe pas dans Ninni. Il a dit que Dieu a la puissance de délivrer une personne. Et puis dans le verset, il a couplé la Bisso 15 de Zolo Baka que mes yeux sont constamment tournés vers Jéhovah, vers Dieu notre éternel. Quand on parle de constamment, Balobi à a tout temps.

adélivre ye na prière na ye abanda koyebisa nzambe abanda kotourne regard ayeaa nzambepo beaedekangola ye akolungolae na kati ya baminyololo bafilet oyo asalaki na kati ba ba po babotinebalingobingisayena ka, ka, kati te sebicoae ya ntre suprême ekozala ntango ndeko na ngai mpo omiutna ba bafile lokola davidyookosala nini obandakobetabetaka masolo team a ngi Il a fait un regard naval au qual d'Azil côté en Zambé parce que Zambé pe sa solution, a pensé à solution le qual a pas na va verser na mkanbisoto tangi to mo ndeni d'Azil di a kobaki na Zambé. Ya ngabalobi susu boeke il a imploré Dieu. Il a imploré Dieu dans la prière. Po Tanzambé alungo la ye na katia ya minyololo. Mais okozale lo Me, famia eboyi yo fami ya bandone yo balobi aza kutu na mbongo te balobi aza na eloko te tokoisani epai na ye me davidi amitikaki te davidi amikotisaki lisusu kala na kati ya losambo mpo na koyebisa nzambe po abakike nzambe aza refuge nzambe aza abrusure davidi atalelaki kaka nzambe lelo bato bakoboya yo me iyo okotalela nani mama nangayi, nangayi. na ngai molandi oh na ngai nazosenga bino ba interneute nyonso bomiya bonei vrimen balandi oyo balandaka émission oyo femme sage nabiki ebele baza komikuta vriment naosenga bino bomiya bone masi vrimant bakozala désis te vraiment tozo te eloba ya nzambe oyo toza pratike yango mpe tozamona mpe bambano ya malamu oyo nzambe azosalela biso

je suis dans l'affliction. Je suis vraiment affligé. Il a tourné son regard vers Dieu. Pardonne tous mes péchés. Tant David a de Qu'est-ce qu'il a fait? Il s'est humilié dans la prière. Abonnez-vous à sont ici. Dieu aime les humbles sok ozalnaa yo motu ya komimatisa nzambe yakomona yo te me soki oza motu oyo omikiti so za kati ya lisumu olobi ke tika ete nabondela nzambe na nga ayebi nakosalela nga nzambe mpe akosalela lokola nde asalaki david balandi na ngai david abando ken obetabeta masolo te parseke motema na ye ezalaki na kimia te azalelaka nzambe

Ma détresse, qu'est-ce qu'il a fait? Il a toujours tourné son regard vers Dieu. Mais au moins les la maman a problème, nous, nous pouvons nous confier à nos pasteurs. Mais malheureusement, nous devons nous tourner vers Dieu d'abord. Doit sans amb, notre regard vers Dieu. Les mamans sont pas wacons mais elle a été. Mamans à moi la gamou tout pas si beau. Avec les maman. Mais toi tu dois être capable de prier pour tes enfants. Tu dois être capable de prier pour ta famille. Moi si na boya place au sol en Dangai. Bah passer sont les bergers. Mais après on a corrigé un peu. Ce n'est pas parce que nous nous sommes battus, mais ce que vous déjà, vous ça. Daddy, tu as dit que vous êtes capable. Amen. Mais à mama nous devons être les femmes de foi pour tourner notre regard vers Dieu. devant voir la foi en nous parce que la foi c'est la puissance qui est en nous. On ne voit rien, mais on croit que Dieu est là et il va faire quelque chose. Il y a un écho bon et la Bible parle à to tourne regard na biso epai na nzambe nzambe akotika biso te tomoni ekxemple ya davidi davidi azaki na libota bazaki ebele davidi aleleli nzambe ketseke dieu a fai zambe atikaki david te nzambe akaniseli david na bonzambe na ye kotina mosakoli samuele na libota ya badavidi david azaka na bagrand frère balobi eliya bokondima te tala bagostobaya ya mbinga mpenza me david aanayaa atangampeteytitana taande aaanalingiasala aa nafugola nzela mpo jevas élever mon enfant mosakolo kumi na ndak atuni papa wapi bana papa alakisi bana alakisi mei zambe azoyeisakamosaka moimo na nzambe ezoisake bana nyonso bango te atuni apart bana oyo mosusu aza te alobi eza na moko aza na bibwele kuna abɔkolaa babibwele na zamba or oh, david ntango azalki na zamba kuna azaaki nde na kati ya formation

Mosa Koli a eu Kowendre David. À l'instant même, David a comment qu'il m'a consulté. Il fallait attendre pour la lisseur sur N'zambe dans l'obéissance pour être à comment m'a consulté. Bah tiens ma foudre la mouton aye David d'azur ils sont à Zamba. Abanurop nous sommes à Baou, nous sommes à Lyon. On a besoin protéger ma baa baa brebis. Mais la main de Dieu était sur David. Dieu ne l'avait pas abandonné. Il comptait toujours sur Dieu qu'Nzambe a qu'au sel et lait. enzambe un jour akokangola ye davidi akobi mama na ngai lelo oyo elikya na biso eza ka epa na nzambe ata problème alolenge nini etelemeli yo mama okoperdre kondima te libote ekoboya yo leloyo eboyi yo mpenza obana ki mpe bango ozali na posemoko abi obana osala batoni na ndako se le contine de chaque jour tomolaka mm. yango mikolomatnsufamil baboyiye o tanga azalli na mbongo mm. na ye abana okipe biso lelo sikol ndeakovanda epa na nga te omoni ebele lelo bakomi bafaser na kati ya nkolo mwatan su libota baboakie nelie akoma laa ne néglie mpo na nini libota eboyi ye bible ezoloba nini to tourne regard na biso ver nzambe comme david lafai okozana na situation moko vraimen ya kosakana te ms telaka nzambe mpo nzamendeyebana kosalela yo ayeba nakotombola yo david azalki na kati na zamba azaki na elikya te ai am oyo aesaelikya na kati ya mitema bana batu nzam oyo asalaka kelelobako eete yo e oi ayebi na kotombola e, yo mpe kosaleelo bikamwa pe bato bakamwe nzambe nde ayebi yango na yo osɛnga balandi na ngai basi na bwaya nyonso tozala na kondima tolike na makambo ya minene tolikana bapromese na nzambe parseke kai ya promese ya sosila ackomplissema so nzambe alakaka yo kza ata mosali moko ayebisaki yo alobi nde nazo mwona yo mama na ngai romanie nzambe yakotombola yo

Nini, so totali ndenge nini makambo nyonso y elekaki davidi akomi mokonzi davidi alotaki alotaki ndoto ya bokonzi te mais dans le plan de diezambaabakaki davidi akozala mokonzi bike azalki na zamba mama na ngai filet nini ekangi yo ngai nayebi ntango filet babwakaka yango bateyaka ata piège na kati ya ma babwaki bafile mpo bakana mbisi ekanga kakambisi e omona banyoka bakobima bako e omona banzete ekobima okomona matiti ekobima filet ezwaka nyonso oyo ekutana yango ekangi kaka ebendi ntannia ebendi nusitdezee ilet nini okozaokangamina yango mama, mama na la ngai pavrete ilet ini okza okangami yngo aolema ngai molai na ngai ntanozalanda ngai okomi desespré iba Jésus-Christ nous a promis, il nous a donné la promesse, tout ce que vous demanderez à mon nom, beaucoup zoayango, parle bien tout, sans exception. On a mais on a donné la promesse qui nous donne la vie, tout ce que nous allons demander n'a pas quand dit boembe, nous n'a pas

quels que soient nos problèmes quelle que soit la situation même la maladie Oh maladie que nous ayons ou maladie nini Oh ils sont la gâtée nous avons un médecin. et mes enfants par cela soyez bie qui sera maladie et restera le boussole à ete tous les papa oyo on gagna sa bohena sanga nase se naga la mutu te no maman Dieu a dit qu'il est le mari des veuves il est le père des orphelins

losambo ebongolaka makambo mama na ngai outurnéregard nayo ver die néanonianentnnakoyeisazoyno naintan nakobetelaelisolo na naieiaexe totali nyonso na nzela ya losambo loaalobipamama azalaasi yamabondeaaazalaiyamabonde aa Yo, vendre en New dans vendre les premiers janvier, les le 31 décembre, à temps, vraiment, qu'il a raté. Ozagardo, Ozagardo, car colis à Oy Oh, mais attends, regardez pour la banane yôtée, tu ne sais pas payer les prix, David a payé les prix. Tournez les regards vers les saints, vous êtes dans la vie des persévérance et l'endurance. Oh mon André, oh mon a, le roi Batougnon c'est-à-dire aux hommes, oh sur la miso, na, mon lit, mon, les yeux de la foi. oza na miso ya kondima olobi awa bazala baliwa nga naomonaka bomoi bamonakufa nga naza mona kaka vi omona mpe nzambe alola akosalao mpoanini zam azala na, na posa ya basi ya kondima bapapa ya kondima bana ya kondima ongani eza boye nakomidaa na 40 as nakobala mokolo nini mama na ngai nzambe ayebi okobala mais tune ton regard vers dieu kokende te oo nakdekokota soki wapi o naknekosala soki ndenge nini te zalaoseapaa zambe tezame aobaleo oy apaobaaaeazambeonian amaambomineneosenga baanina ngai bomiabone ebeleebele na chaîne na biso atobetana lisolo ya jésus christ le aîtree lefndeme sus sas

tomitika aussi qui a un abonnement parce que la Bible enseigne que les femmes sont une grande armée, le messager de l'œuvre de Dieu. tokanga qui a un abonnement en Zambie et retique à Bissau, il y Vraiment, toi tournez le regard à Bissau vers Dieu. Il va pas nous décevoir.

na poka lelo nzambe na nga vrimant alungola misere na ndako na yo apesa yo mbongo apambola yo asolo mwasi munene asolo mobali munene nzambe atombola bino na bandako na bino yango nakkosa bino vraiment tosala nzambe confiance to turnregard na, nabiso epas na ye zamenaoaioyoamoyamineneyango na nak kopesa bamboeena balandi nyonso oyo basepelaka émissio oyo femme sage oyo ezaka na elobel nango na mama espoir feme de foi awa kondima nde etokaka nakikopesa mbot na ngai epaya papa na ngai papa totokalenga vmentbb nzambe aza kaka liboso bikeko ezokwea mikolo nyonso papa koba na musala na nzambe naki kopesa mbote na nga na soja mukuna mwasi ya mayele oyo aslesysobmpno mamaemmee o na machini to na bilili ezalakiye akabuya vrime nzambe apese makasi ebele pacee soki yete Et par la bande, on a bien noté. N'a qu'est-ce que ça peut mingi? Na merci, et par en chantal. Maman Zambe Nangai, à coquer la yo vraiment. a ton, dis-sope dans ma belé, n'a papa osé parce que ce qui binoté, ben to tout sali ba émission oute vraiment. Zamba lola fou la binolola. Assez la bureau à cela qui Jacob vraiment. N'a pas m'auli so ya Noël Boembe, bohembe, oumela vraiment za mo lande vraiment ya solo ya emissiona biso mwa sina bon ya ma personne mobile na ngamoto Andre Lufungi na personne ba na ngai Cédric na maître Julien na ba petit fils na ngai chema na na bossa na mama na bango Clara Osenge yo vraiment za mama ya solo vraiment ya Lola ko ke la bino ABC1 television ABC1 television abc One television le leader en actualité